Brazzaville, Ebiki Bozali, Ebele, Liboso, Baposte, Télévision, Nabinopo, Nakolanda. Mag FM, magazine, mais ça n'a toujours coupé Sabino. Basango na lokota ilingala tika ete kolon zambe mokila likolona se zambe ya mpungutulendo zambe ya mvuluzi kimbangu a continue toujours kobate la kabino. Botika tofongo la mag FM ya poko lelo ko ebisa bino te kuna na komini ya ntele na kakte kampeme erosion moko ya munene sama kuna kasi population ya mopanzi wana basengi kaka na bakonzi baluke la bango solution po kalate banvula elingye zonga susu kobeta boza badetay nango liboso ya kamera ya Enoke Mafuka. Erosion oyo bozali komona bandeko nanga bondi melanga toza na biso na Congo Central te toza na biso pe na bandundu te kasi tozwa mi toujours na ville province de Kinshasa na commune ya Ntele oyo ekenda sango kabaka ta na erosion oyo esalema awa bondi melanga banda kuya bato ebele ekenda kasi ti lelo bazwela ngona nu solution te population ya kote oyo bazonyo kwa mamakasi vraiment bo lukana nu solution po kalate banvula elingi ezonga lisusu toboyi na biso tozwa lisusu bibembe awa na commune ya Ntele bourgmestre ya commune ya Ntele ozomona te libulu oyo ekomi danger po na bayimboka na yo kasi population ya kote wana tango ba mona ki kamera ya Mag FM boyo kandenge ba komunika ki. Donc ah peza to atoza loka na kati ya désert. Surtout ne to kuta na kama libulo papa. Ya kolobele zate. Awa soto komi ata 20h21 mo le ka place yo ezate. O kole kandenge ni. Yango biso ndenge toza toza na pasi moko ya munene o to ko expliquer ngo te. To yebite soki to ko sala ni, to yebite soki to ko suka wapi. Toza na bana, bana baza mikie. Nzambe asunga biso to sito jibiteni na biso to koyiko fanda poto boko la mabota na biso mais le loto zo perdre tala libulu ndenge sali saka ka awate o kuna pesa direction ya munene bimati prince place bozo mona wana kuna za direction munene kenda e kenda ti prince mais e mona na kali susu te to ko vivre ndenge nini na kati ya mokili ya modelo yo tala baninga bazo chaba saka likolo yindi soki ebeti to ko suka wapi ba konzi ba kanisela biso toza na kata Kinshasa to ana zamba te na kata kini me na kini makambo modelo yo ezani buku mestre ya commune ya Ntele papa bana na yo baza kolela makasi luka moyen osunga population na yo po kalate banvula elingi ezonga toboyi na biso ombula ebetaki ememi banda ko ya batu to pe mbula ebomaki batu kuna ngonga ngoya ngoyo pona kobongisa lokola nanu ememi likamate. Yango biso awa na Mag FM tobetika kasete boye. Boluka kobongisa nanu nzela oyo po siloga ya Kinshasa ezobonga ezwa pe valeur. Na Mag FM tolobi kaka toza na bino sindili. Eke yo! Na route ya mokali kuna na komina ya Kimbonteke ezali ya kobeba makasi kasi population ya mopanzi kuna basengi kaka na bakonzi balukila bango solution boza ba detail nango liboso ya kamera ya Rabi Fuka. Tozali na komini ya Kimbonteke na quartier mokali bondi melanga libulu o bozali komona ezo nyoko la population ebimaka mopanzi oyo kasi selo ba information tozwi sur le terrain bango moko pe bakonzi balekaka na bango kaka boye kasi bazwaka na bango solution te papa gouverneur de la ville province de Kinshasa papa Daniel Bumba population ya mokali balobi otalela bango nanu likambo ya libulu oyo kasi tango batiaki bango mikro baloba nenge balandaki ba cameramen na mbabanga bondi melanga ezalaki pasi pe mawa po balobi balembana bango deja kofilme po bakonzi bazwelaka bango kutu solution te kasi yango biso awa na Mag FM tolobi kaka bolukela bandeko oyo nanu solution po kalate banvula elingi ebanda po awa kaka mvula moko ya liboso okobosa na route mokali oyo bourgmestre ya commune ya Kimbonteke papa bana na ye ya mokali baza vraiment na pasi ya kosakana te
Dossier Yanzela Oyo ezo kende vraiment ma belle makasi. Kito kote. Route oye me makabande ko kino kokoma na cimetière kimanteke are wana mabenga kango dokolo kasi libulu moko ya monene sami wana population mopanzi wana basengi kaka na bakonzi balukela bango solution bozo ba detail nango liboso ya kamera ya Enoke Mafuka. Tozali na commune ya Kimbanteke na quartier Mavyokele, précisément na arrêt d'Okulu. Bondi Melanga, libulu oyo ezali konyoko la population ebimaka mopanzi oyo. Kasi selo b'information tozwi sur le terrain, bayaka kosala ba etude po ba banda kosala nzela oyo. Kasi depuis bakenda, Aziza Kutu Azonga. Papa gouverneur de la ville province de Kinshasa, papa Daniel Bumba, population ya Kimbanteke na dokolo balobi hotele la bango nanu problème ya nzela oyo poli bulu oyo vraiment ezoni okola bakongo mani nyonso pe ba chauffeur oyo basala ka mopanzi oyo ndeti boye mopanzi mususu wana anje kutu eyaka po ebongisa nzela kasi degre ekufa nango population ya mopanzi wana tango bamona ki kamera ya Mag FM boyo ka communication. Toujours la deuxième année en Oyo, c'était avant les élections. Ils allaient qui maïmouké, banéko débordé, juste na conteneur ya la police. Maïzo débordé, maïdo débordé. Ah ouais, ils allaient bah poids lourd balé kaka, bah camion poids lourd et ya kana bah foufou et ya kaku accosté na Mwenza Mobutu. Bah camion ciment et les kaka, bah charge les kaka, bah tout baso les kaka. Circulation ils a penda abondante. Par le fait que ba négligea ki mai ezako bebi sa makadam, makadam pe eto e komi siko libulu. Voilà là où nous sommes aujourd'hui. Message na zo lancé précisément na gouverneur na biso ya Yesika. Vraiment za na ba initiative o ya Sika ezate ke ba mema biso na ndenge bazako mema biso soki ba zero nine. Mais ata la route oyo za route oyo zo permettre population ya Kimbanse ke balongwa cimetière kuna ti centre-ville. Tala net na minute to na hôpital oyo za 0 mètre awa soki ke ambulance bien kaya malade zo senga évacuation e kende na centre-ville e okende ndenge ni na état ya route aboy. Donc population aza abandonné à triste sort. Gouverneur na biso atale la situation ya route oyo ya Kimbanse. Papa gouverneur de la ville province de Kinshasa, papa Bwakana nuli sou côté Oyopo, mopanzi oyo ezana ngote kibomango kasi ezana ville province de Kinshasa po degré bande ko ya mopanzi oyo bazali konyo kwa mama kasi pardon makambu ya boye ezali vraiment kitoko te yango biso awa na Mag FM tolobi kaka bozwana nu solution po banvulana nu ebandite makambu ya boye na motema kitoko te. Basinistre ya Kingabwa kuna na lokalite ya Mokonjo baleli toujours na likambo etali mosolo na bango bozo ba detail nango liboso ya kamera ya Torres Atibu. Tambola na mokilomo na makambo après akuto komata fleuve Congo to zwami awa na parti est ville province ya Kinshasa na quartier Mokonjo et pa wapi eza ko figurer ba localité o ezala ki frappé na ba inondation en décembre dernier na montée excessive ya fleuve Congo di melanga okozwa idete bato o esengela ki bazwa mwa lo meya apre subvention to makoki o epesamaki na apui ya gouvernement pe ya communauté internationale na nzela ya programme alimentaire mondial PAM en sigle bazali nde koregete po basali bango ki sakata okozwa idete batie bango na mopanzi na liste ya bato esengela ki bazwa mwa lo meya ezali koregete ba habitant ya lokalite ya Mokonjo boyo kanenge bazali kolela na to dindi to nyoko mi ato mone ata mutute eniyo bate ba yebi biso te na mboko pomboka munene bo ba we baba to tende ntande to vando moni ba fule zingi biso moye zate mai so mbule bete ato yebi te soto za ndenge ni me mokonya mboka yo ze mokonya bato tu o yebi pe biso to sufri a ata mbuma kisi moko to zuite ata kopo aloso to zuite me to yo kikuna ba pesi bato ba mbongo ebele ba safra ba boe biso to saka bu nzambe za likola mo na biso bilambe bebi to soufli mabale kufi to kabwani mobali kote mwasi a kote pam e bwaka kibiso lokwa biso to zali na Mokonzo aye ba kibiso te
Tango mino bozo pesa biloko. Il faut bosa ba verification ba lopango. Ba msu ba olia kana simba bato. To abouture ne loko moko te. Donc to komi abandonné po to za na zamba. Mbongo, oye ezalaki destiné e kamusi bato nyoso. Kinshasa ezalaka nde makambo e esengela kiba sunga baninga pe bandeko bazali ko souffrir tango mai ya fleuve Congo e mataki e zwaki ba misusu tina ba kingo ba fami misusu kutu ba regetaka disparition tope ko kufa ya bandeko na bango kaka na occasion ya ba inondation oyo kasi batwa mitema mabeba tali wanyo sote ba liye ba monsolo sans que ba interesse to ba pesa ata mwa mafuta na mbebo epa ya bato ba soufraki réellement ezali ko kamwa ndenge kaka population abakisi na micro ya Mag FM netingane na oloba na za mama vive na kufeli mobali source kaka ya mayoyo ba infection ya maladi yango lelo oyo mobali akufi lelo 2 mois yango ka pona mayoyo tozola la dessus na ba bipongite tozali susu ne lokote meme ba television ezate pona nini biloko nanso tuto pedrango Esengeli to simba, peto ye bake, ba problem oyo ezali suite ya ba evenement malere oyo e frapa ki vide province ya Kinshasa na ba peyi mususu na komate ya fleuve Congo bo ozali ko se souvenir bino moko tango FM television a assista ki na mwa ba doye mike mikyo apesa ki kasezara ki suffisante kasi awa population azali kolela esengeli ba autorite ba tia matoyi paske moko njia solo alia kataba matoyi mibale ba o bazwa ki mbongo baya kozongisa mbongo ya baninga pwete esunga bango pe surtout a barante scolaire ezali koya boyende ezalaka esengeli kotia mayele pwete population a se retrouver ambassadeur Mangele Silubasa asalaki bongo mobange na réunion pona ko sensibiliser bangunza nyonso ya République démocratique du Congo bozwa ba détail nango liboso ya caméra ya Rite Dinanzei Toujours na cadre ya sensibilisation na moratoire ya ministre à justice sur le bon fonctionnement ya ba église confession religieuse kretebem o ezali ko sangisa ba église traditionnelle autochtone bangunza mpeve ya longo elongo na président général pe chef suprême ya kretebem oyo to bengi ambassadeur Mangele Silubasa balobi bango esengi na bango batosa mibeko kaka ndenge balobaka otosi batosio son éminence l'ambassadeur Mangele si asangisaki ba représentant lego ya confession na écrété ben pona koyebisa bango esengi na bango bazala nord na ba document na bango nyonso asuka kiwana te abeta ki pe lisusu sete pona koluka quartier général ya écrété ben ezala pe na mabele nango pe ba bureau na yango moko bangunza nyonso ba sepela ki na initiative wana ya son éminence ambassadeur Mangele Silubasa Nous sommes vendus à quoi nous sommes allés dans la carte avec le mauvais chacun de sa salle. Costara Moussala et Kobata Mate, Kingunza, Tokoki, le sous-combat, le Kobomba, parce qu'ils allaient patrimoine laissé par nos ancêtres. Alors, Tosali, Namakoki, Ako Gardien, on peut sauver Gardien, on peut être Yangon des allées patrimoine qui étaient laissés par nos ancêtres. Yango, Toso lancé vraiment appel, Nabande Konyoso, tous se sensibiliser, tous se mobiliser, Nabouette pour la réunion, y a lundi, pour être tombé les allées qui t'avaient encore pour la mission matérielle qui se commandait. Ambassadeur Mangele Silubasa. Oya zana souci ya ko tombola penza kingunza oya zana posa to zala ete bomoko na bokaboni to kolonga te mena bomoko ndeto kolonga kaka na kati ya rencontre oyo le président général ya kretebem yeme l'ambassadeur Mangele Silubasa abeta ki pe lisusu sete pona kolobate kretebem esengeli ezala na ba structure nyonso ko banda na ba provinciaux yango yemoko auti ko sala présentation ya ba responsable provinciaux ya kretebem kaka na kati ya rencontre ngo yango a présenta ki ba oyo ba ko diriger ba province na cadre kaka ya confession religieuse na bango kretebem Oyo aliko tambola na bosembo esengeli atosa oyo président général ya kretebem azali koloba selon moratoire ya ministre ya justice otosi batosio likanisi oyo ambassadeur Mangele si azui pona kotia bangunza ala page
ezali bongo kitoko toujours na cadre ya ko redynamiser ba province ya Crete même mobange na réunion pe ezali prévu dans les tout prochains jours yema l'ambassadeur Mangelesi akopesa ba détails na mikoloko ya toujours kaka na FM télévision. Olingi okoma kololo pango na prima ngondo ya pamba et pa président ziko mukanga oza mobimba bozo ba détails nango na elema oyo. Toujours déterminé pour accompagner chef de l'État Félix Tshisekedi Tshilombo na vision na ye ya développement ya République démocratique du Congo. Président Ziko Mukanga Makile Lumumba akitaki awa na commune Maluku pour ouverture ya quartier Mukanga 2 awa précisément na Menkaou na cadre kaka ya opération koma kolo lopango. Sousse na ye président Ziko Mukanga ezalaka Congolais nyonso partout azali, alongwa na vie akofutela, azala na oyo yaye lopango. Tina yangote, opération koma kolo lopango ekite na commune Maluku pona yo Congolais. Lopango, ezali kote kamana $1,500 ya pamba, lopango ya 20 sur 20, opesi $500 na yo loko l'avance. Oye tikali, oko fute yango malembe malembe bote la bino moko denge ya kitake na ba tracteur awa pona kofongo la banzela ya quartier Mukanga 2 kwa planir nzela kitoko na supervision na ye moko ziko Mukanga kolo Congo. Denge bozali komona ezali na ngondo tote mwana ya Congo koko makolo lopango ekomisye muke grasi ya president ziko Mukanga surtout awa na quartier Mukanga 2 avec paysage ya kitoko boye. Na kadre na yango, mwana ya kini fungola mato yoka. Ziko Mukanga, azali ko organize le 15 août oyo, mobange na visite ya quartier Mukanga 2 pona kolakisa bino mapango. Kozanga te mwana ya kini, kozanga te, memaka $500 na yolo ko l'avance. Zala na yango na poche, ozala parmi ba première personne, oyo bako zwa mapangu na bango. Na même occasion, Ziko Mukanga kolo Congo Makile Lumumba alobi tirage au sort eko salema pe 3 parcelles ya ofele eko pesa manaba oyo bako gagner na tirage yango. Pona ko participer na tirage au sort ezali simple. Leka na bureau na avenue Victoire numéro 42 quartier Kahuka na commune Kalamu na deuxième niveau ya galerie Efra oko misakombo ezali ya ofele. Botana banzete ndenge ezali na mulongo. Banzete ezali partout, c'est-à-dire ezali biloko mwa to ko sale bele o binoma ko comprendre te. Mais na lobby te bana nyonso ya quartier Mukanga ba kinwa, ba tunyonso ba lingi présent siko boye ba ete koma kolo lopango ekwei siko na Maluku. To lobaki malamu ete le 15 ya mois d'août, c'est-à-dire le 15 ya 8e mois ndeto zali ko sala mama na événement visite ya munene ko sala awa ba autorité nyonso gouverneur bourgmestre ya Maluku ba nyonso ba koya awa tobiete visite ya quartier Mukanga 2 e ko sala le 15 bande ko nyonso balingi baya transport e ko sala ofele kolongwa quartier 3 na Masina na croisement ya avenue Congo na boulevard Lumumba tokotia ba bus e ko sala ebele plus de 40 bus. Et quand même, je ne peux pas la visite le 15. Na Kinshasa, le bureau ya Ziko Mukanga déjà et yabana. Sans oublier l'adresse mère, l'adresse principale, avenue Victoire, numéro 42, na deuxième niveau ya galerie Efra, quartier Kahuka, commune ya Kalamu. Bonwe lisaboye ebele, le 15 août oyo, mon bangen événement. Avenue du Forgeron, kuna na commune à Limete, et balemoko ya monene, et sami mopanziwana, kasi, population mopanziwana, balelika kanaba konzi, baluke la bango solution, bozo ba detay nango, liboso, ya kamera, ya gelor, et mouya. Kinshasa, mboka makambo, bondi melanga, awa tozali na biso na rivière Ntsangate, toza pe na rivière Ndjilite. Kasi tozali na avenue du Forgeron, papa, mama, e bale o bozali komona boye, e komi ko deranje population ya mopanzi oyo. Kasi selob information tozwi sur place,
ba kondi bayaka pe balakaka bango ba koya kozwela bango solution kasi depuis bakenda ba kondi yango tina moyi ya lelo place oyo ezobe base ko be bakaka kasi tango bataki bango micro po ba pesela na ba kondi ya mboka bande ko balobi papa journaliste tika na yo toloba na ndenge nyoso ba kondi babwaki sana bango biso ebongo soki nde tolobi ya tour oyo ba kondi bakoyoka biso eza vraiment pasi komona makambu ya boye na ba province na biso ezalaka te kasi awa na ville ekoma nango momesano yango biso awa na mag fm tolobi bolukela bandeko oyo nanu solution poso kite banvula ebandi ekokoma lisusu ebale ya monene Kinshasa, Kinshasa na biso, ki a di ki beni vraiment, makambo ya boy. Kitoko te. Tolaksa ki bino, lolenge kani, ba prisonnier ba bimaki bongo, na prison centrale ya makala, kasi bozongi na bango, na ba quartier, eko koze problemi te, bozo ba detay nango na elema oyo. Ministre en soi, asali malam pourquoi malam na kotala ke mwana mboka azo souffrir il se peut que le kola uti na centre pénitentiaire na souffrance abibi peut-être azongi mutu mais mutu ni amazali par rapport oyo amesana koyiba quel que soit au pekisiye ayiba kakaka mais tous qui sont là o bazana kati ya sa na kati ya prison makala bangoni so bazaba kuluna te ba inosa bazali. Ce sont les vrais colons. Tant qu'on a zongi, le col a zamboa, bilo pa sanje, pa zongi là. Et que bache ma boko, afin l'État, le Seigneur a s'occupé, mingi mingi na ye. Les kanisiwana ezali malamu. To yeko découvrir que, ba innocent et bilé, baza retenu na kati ya prison, oyo ba salaki eloko ya malungate, ole ba sambi sa bango, ba sambi si bango te, il suffit seulement la police ou bazo kende ko loko takabatu na ba balabala, ba lokoti, bake koti kambala moko babwaki na prison. Alors, ezali malamu vraiment, azali vraiment mutu ya moko auto feliciter vraiment na likanisiye ya malamu. Pe ayeba ko landela lisusu esuka bongo te alandela. Ti na ba souciat ba jouir o ba bengaji mesure de grâce. Bango kutu ba yibaji ba mususu mo eloko moko mukie mais ba jouir quand même mesure de grâce. Et to mona ki pe ba o ba détourna ba mbongo ibele, ba za pe ba mesure de grâce ba vima. Bango baza ba congolais ba wana pe baza ba congolais mais ba ka wana ke non ba bimi ba kei côté ba kei ba sali ba ba vire nanga ba uto loba wana bon soit to sali calcul baza plus de 1000 1500 plus de 1500 je peux dire au ba bimi mais ba ka isolé wana tout ça quand même dans société c'est tout à fait normal que non moi 4 ou 5 ba dérapage za nango mais le reste sauf que zala dit 1000 cas y a battu parce que bah c'est mais insécurité ou on a peut-être mais pour le moment ils ont moins 3 ou 4 hein. C'est pas grave quand même parce que net biso na quartier kotoyo toyo qui est logo côté tout moni pe logo mon côté qui est bah misi battu na prison bah ou bah bima qui bah c'est mais les souterrains oh ya zali ils a bien mais ils a mabé parce que c'est l'obino n'inga zala qui ouana abimisi wa oh bazake babeli ba o bazake ba malade quand grave bango ya bimisi et c'est batwana ba quand grave et c'est ba o wana nyonso ya bimisi baza vraiment ba normal o baza ba innocent mien ka bimisa ba innocent ke abimisa na quand grave quand grave baza na hôpital ba mema bango na hôpital ba traité bango ba justifier problème na ye atemuto yo aboma ki a viola ki a boye boye yeba o ya bimisi wana ese era landeli ba dossier na bango baza ba innocent basala ki makambute ba innocent na ba innocente basala ki makambute zela o ya maka population pona kokota bamboka lokola lukunga mputu pe masengi kasi nzela wana soki otali yango okolela pe na motema pasi kasi population mopanzi wana basengi kaka na bakonzi balukila bango solution po kalate bamvula elingi ezonga lisusu bozo ba detail nango liboso ya kamera ya Torres Atibu. Tozana komini ya ntele nzela oyo bozali komona ememaka bato na bamboka lokola masengi pe lukunga mputu. Kino ekomema yo na au revoir Kinshasa po okota na Congo Central.
kino okobima na Kazangulu. Kasi depuis nzela oyo ebeba, ba konzi ba betango kara po na kobongisa yango. Population ebimaka kote oyo, bazali konyo kwa mamakasi mingi penza. Tango ba mona ki mikro ya Mag FM, bazanga ki malobate, baloba ki boye. Nzela o premièrement neza neglige, mais na ebite l'état congolais un tota la bana moto tota la bato ya ba transporter ba ba jeep na biso le kaka ba futa ba drone na bango papa on ya ba frontière o ba tsena ba nzela mais nzela eza négligé ba sala ngote nimbule beta ni elange sala ba sala ngote to muna ka nzela toujours eza saleté donc ba bongselo o moto on elanga kute permettre mo bana moto ba aider biso bongso to komi na mbule o za ndenge nini. Ba konza mboka biso message to lancer to lo ba pa ba député wana o to zo voter peut-être na nzela ba Congo. Tu as voté dans la province de Kinshasa. Bango nimba ko 550 points ni ba lobela na nzela oyo. Po na nzela oyo eza route eza netolonga ba Congo, nzela pe sangana ba Congo. Yango te permettre pe biloko ezo uta koto ezo bima koto. E bima na Kinshasa. Yango enuri biso. Donc bango ça le nécessaire. To sengi bino ba konzi, bino bovandi wana, bino de bolobela, bino boza na mibeko. Bo me kote la biso nzela bo bongisa biso. Président na facilité muta ko longa pe abimi Timvululu, abimi Kazangulu, akekula ke prison Luzumu. Donc, abîmer la facilité, la raccourci et permettre la population de avoir l'aide d'inviter les embouteillages. Peut-être que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit tout consonne. Bah, tu as dit que tu as dit que le gouverneur de la ville province de Kinshasa, papa Daniel Bumba, Bwakana nous lit ce côté Oyo, pour côté Oyo, et ça n'a pas Congo central T, et ça toujours Kinshasa. De grebande koya mopanzi Oyo bazo konyo kwa maya. Ndeti kaka batu bazalaka na suka ya mboka kasi bazalaka na bango kuna kutu te yango biso awa na Mag FM to beti kaka sete po dossier ya nzela ya mopanzi oyo ezo kende mabe makasi bozwa solution na lombango ava bambula ezonga makambo ya boye eza vraiment kitoko te. Appeli écart d'âge entre moi Sina Mobali na Bolingo bozo ba détail nango na élément oyo. Tala tambo na mukilo mona makambo makambo pe mona yo Mac FM mokoli alelo to s'intéresser na likambo écart d'âge na Bolingo entre moi Sina Mobali po mabala oyo et tonana na ba réalité belé na ndinga kusakana te misusu balobi Mobali fosa la mukolo ya mwasi po riske zake mwasi ya nunafa mobali so kienda za mukolo. Kasi nangamu mwususu balobi waya, bolingo kipara age teko kamwa. Te bolingo fekipe age, po biso basi toko la anoki. Nakopesa age nangaye, emso la nyimwa na mukie, yo kondi mangabongo mefamino bako sepela nangabongo te. Zo kompone kome njike, abala ne mama mobimba. Bo njiro ne bando suangame, yo siko zo sepela nangabongo. Ese kubano pekisa batuba finga nangabongo. Bolingweze loko ya deux personnes bayokana. Soki bayokani ba se mettre à d'accord entre mobali na mwasi ekipa HD. Soki nzambe alobaki wana mwasi ya vina nga ata lekinga na age fona za nayi. Peut-être ya za na 70% réussite ya vie. Nga na za na 30% réussite soto sangisi to sali 100% réussite ya vie. To sala vie bien. E bolingo za ra sans sabino mbali boyokana. Ce boyokani bo progresser bien. Et ala age to linga moto za plus qu'inférieur. Peut-être que vous avez un mais si vous avez un super, peut-être que vous guide bien pendant un jour aux années. Au bien. C'est ça. Si vous avez un peu de temps, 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 vous avez un peu de temps. Kaka ndenge balobaka la mouka est avec le fait dire bolingo ki pakate oza la mukolo mwana muke ko kato avec le otanga to otanga te isifika kamite meza la convaincre ko vivre ensemble bino moko boyo ki e 100% information maluwa toujours. Tokomi na suka ya presentation ya Mag FM ya mokolane loto pesa. Matondo mingi na ekipe teknike pe ekipe redaksyonel mobimba. Soki na bimaki kitoko na banda kuna bino. Bopesa matondo mingi na mwana mboka Torres Atibu maboko trepie le meti noir. Mobali moko azangali sumu ye azalaki bongo na sima ya kamera. Tika to pesa matondo mingi na balandi minene ya Mag FM. Tobosa na kabangote le profete Gilenginda Power. Bakisele profete de la famille Hamza
Tawaba na papa Caleb Mapuata bango baza balandi minene ya Mag FM tobosa na kabango toujours tena mama Sandra Futu Mungala soki na bwaki yete ndako nanga ekolala nzala yende nani papa de papa le patron de tous les patrons trois fois boss c'est maître Billy Malua Cléophas bakisela ye muntu di bantu ngai na bino tokutani mbala sima soki kolo Yesu azongite tika kimia ya mokonzi nzambe tata ya mokonzi nzambe tata eumela o mabota.